Bolina Lola, Bolina Zambé, Samotuya, Bolina Zambé, différent, à vous d'aller à la fin, à vous d'aller à la fin, à la présence na bino vraiment dengue tous a koyipsa ka bino tango nyonso nzambe akoba kosunga bino boye bana kozwa ka ba mega ya koyoka ka maloba na nzambe et aussi ba mega ya ko partager maloba oyo na bande ko mususu toza ko continuer na siji na tina na nzambe parce que to monaki to partager qui n'attend la bolingo, to mona qui au Sénégal kolinga nzambe na mtema na mobimba na makanis na nyoso na mobimba na yu to parla qui n'attend la bolingo au Sénégal olinga moninga na yo ndenge oza komilinga yo moku au Sénégal pe kolinga ndeko na yo kat na nkolo Yesu ndenge nkolo Yesu ayebaki na kolinga yu. Alors, natina na bolingo na nzambe nde na linga kempe to me kempe ko ume la muke to me kempe ko tala muke likambo yango natina na kolinga nzambe. Alors, balinga mi na message otaye koleka to lobela ki natina na vision oyo yo za nango natina na nzambe. Lolenge nini yo za komonde na nzambe. Lolenge nini yo za liko comprendre nzambe. Et lelo lisusu na za na besoin to koka ko revenir na aspect mususu ya koluka ko yeba nzambe la kota komona nzambe. Alors nalikambo oyo nalingaki konani ko mekempe ko lobana biso balinga mi to yeba ke natina nanani na nzambe kozala zoba te. Alors peut-être oko comprendre te ndenge nini moto ki kozala zoba natina na nzambe to tanga nanu maloba na nzambe to yeba ndenge nini bibilia ezali ko lobana natina na nzambe natina na bonzambe kozala zoba te. Psaume 94, verset 8 à 9, et le bina bisonini. Na psaume 94, verset 8 à 9, Bible Isaac le banabiso boué. Prenez-y garde, homme stupide, insensé. Quand serez-vous sage? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne verra-t-il pas? Alors, Bible est allée comme benga mutazalem pe stupide, as insensé. Na ndenge nini? Mingi na biso tozo kanisa neti makambo tozo sala, bisika tozali kozalelaka nzambe aza komona te. Nzambe aza koyeba te. Molinga mi, nzambe aza komona yo zoba, nzambe aza komona yo oza penza mayele mingi te. Na ndenge nini? Na yo oza ko kanisa neti makambo nyonso oza ko sala biloko nyonso oza ko sala nzambe azo kipe yo te. Non, balinga mi wana eza vraiment danger. Yango na moment oyo nalingaki mpe komeke mpe ko partager na biso maloba oyo ya komeka kozala zoba te. Alors kozala zoba na makambo ya bonzambe, kozala zoba na makambo ya nzambe eza ko kanisa neti nzambe azo kipe yo te. Eza ko kanisa neti nzambe ayebi yo te. Alors mingi na biso to kanisaka keno bato bakendaka eglise bato basambelaka bon bango nde basengeli vraiment kokangama na nzambe komipesa na nzambe biso ba mususu likambo ya nzambe etali biso te. Ça c'est grave molinga mi. Eza vraiment grave ya ko kanisa keno nzambe akipaka yo te, nzambe ayebi yo te. Non et non. Molinga mi, nalingaki maloba oyo, yo oyo sio mesani ko landa biso, yo oyo sio mesani ko yoka biso, oko kempe ko partaje ango na bandeko mususu. Donc, mutu nyonso,
asengeli koyeba ke na sena moi moko na biso akoyeba ko rendre compte toko lobela likambwana bibili ya eza koloba na biso na yango na mukanda ya hébreu za koloba na biso nini balingami tozo a mukanda ya hébreu chapitre na ngo 4 tombe kempe ko comprendre makam nini yango bible eza koloba na biso kuna hébreu chapitre 4 na verset na yango 13 hébreu 4 13 bibu nini nul créature n'est caché devant lui, mais tout est à nu et à découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte. Awa bazolo bana to bakende l'église té awa bazolo bana to baksambe la raté bible le dit et que l'amour nyonso mutu nyonso bibile lobi mutu nyonso abomba mité liboso na nzambe mutu nyonso abomba mité donc mutu nyonso a découvert et bible ce qui wana té nzambe oyo aza ko mona biso oyo aza ko yeba biso bible lobi e pai na ye ne mutu na mutu akoyeba ko rendre compte molingami bisika nyonso salaka bioma na yo bisika nyonso salaka makambo na yo nzambe aza komona yo nzambe aza koyeba nyonso oyo yo ozali koyeba na kosala donc bible est très clair atolobi nga na kosambela na ngate ok atolobi ngai makambo ya kokende ndako ya nzambe etali ngate ok atolobi nga kutu makambo wana bakotika komona ngate oui me yeba yango osambela au sambela te un jour au ko rendre compte et pas ensemble donc balingami tant aux ali ko balantina makambo ya bonzambe tant lo ba makambo ya église ko zala zo bate et lingi ko lo ba yo ozo kanisa neti nzambe amona kayote ayeba kayote wana penza oza komiko sa donc molingami ndenge bibliye ti ko lo ba liboso na nzambe mutu nyonso aza a nu et a découvert donc on mekempe ko comprendre likambo yo bien bien parce que makambo ebele ndeko na nga to mekempe ko kanisa neti nzambe akipaka kaka bato bakenda ke église nzambe akipaka kaka bato bakenda osambela non eza vraiment na maloba oyo e ko aider biso to comprendre likambo oyo malam ke moko na biso aza vraiment liboso na nzambe nzamba za komona très bien na makamnyo surtout oyo ya za koyeba kosala toi zona nous sommes psaume ezali koloba na biso nini psaume 139 psaume 139 verset na yango 12 psaume 139 verset 12 no binini même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi la nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière molingami bibilie lobi nzambe amonaka mutu nyonso quel que soit esika oyaza donc ndeko na nga yo na makambo ya bonzambe oza penza mayele mingi te yo na makambo ya bonzambe oza penza koyeba te na ndenge nini na kokanisaka ete nzambe aza koyeba yo te aza komona yo te oza mayele te pourquoi bible lobi boye nzambe oyo atia litoyi oza penza sir ye moko aza na koyoka nzambe oyo atia liso oza penza sir aza na komona molingami yango na bible eza koloba na yo ke nzambe aza komona nyonso bibilie elobi na psaume 139 verset 12 ke ténèbre eza obscurité donc molili epai na nzambe eza kongenga ebutu epai na nzambe eza lokola moi donc ndeko na nga osengeli koyeba ke nzambe oyo akela yo nzambe oyo aza kotika yo jusqu'à présent na bon moi nzambe oyo aza na kotika yo jusqu'à présent en bonne santé
azanzambe oyo azana besoin yo oye baye azana besoin yo omikaba e paina ye azana besoin yo otalela ye inatina na yango nkolu Yesu nde asengeli kusunga yo oyo oye banzambe malamu oyo okoka ko comprendre nzambe malamu oyo okoka ko comprendre lo banzambe malamu na lolenge kangi na kozwaka mokano ya kopesa bomo na yo na nkolu Yesu na kanisi na mwa suka ya liloba oyo to komeke mpeko sunga yo nanga oyo to comprendre que non c'est vrai tozo kanisa niti nzamba zo mona bisote tozo kanisa niti nzamba zo ki pe bisote non nzoka nde nzambe ayebi moko na biso nzambe ayebi nyonso oyo biso tozali koyeba na kosala donc molingami kokanisa te que soki olongwe komine oyo okena komine mususu olongwe mboka oyo okena mboka mususu ndenge bato bayebi te ke yo osambelaka nde okovivre bi nyonso oyo olingi nde okovivre ndenge nyonso to oyo olingi non nzambe alobi atiaki liso parce que ye moko pe amonaka atiaki litoi parce que ye moko pe ayokaka yango wana ndeko nanga osengeli kozala vraiment ekenge na makambo etali bon nzambe nzambe soki aza kotiko na bomoi nzambe soki aza kotiko na bon nzambe eza mpona ntina na ye nzambe azotika yo bon nzambe mpona ntina na yo te osala ndenge olingi osala ndenge ozokanisela non donc molingami olinga kosambela olinga kosambela te eza na mokolo moko oyo yo okoyeba korendre compte donc bibilia eza vraiment très clair eza kosunga biso mpona kokomprendre makambo ya bonzambe malamu tozali kozwa verset mosusu rapidement ya de chronique eza koloba na biso nini de chronique chapitre 6 na verset na yango 18 elobi nini mais quoi Dieu habiterait-il véritablement avec l'homme sur la terre? Voici les cieux, et les cieux de cieux ne peuvent te contenir. Combien moins cette maison que j'habite, que j'ai bâtie? Alors, mon lingami, nzambe oyo tozali ko nimela, nzambe ya bibilia, aza nzambe moko ya munene koleka. Bibilia lobi, les cieux, et les cieux de cieux ne peuvent contenir Dieu. Alors, nekonanga, nalingi mpe koloba na yo nini na tina na likambo oyo. Naza koyebisa na biso, tosengeli koyeba nzambe malamu oyo tozali kosambela, tosengeli koyeba nzambe malamu oyo tosili kondimela. Alors, to comprendre que non, nzambe ya bibilia, nzambe oyo akela yo nanga, aza nzambe moko oyo mulili, epai na ye ezalaka te. Butu, epai na ye ezalaka te. Boutou, ezalo kola, moi et molili, ezalo kola, pole. Donc, okoki ko bomba ma esika mon kote. Mais awa, li kamounsousou nzamba zana bezwe yangana yoko yeba keno, aza vraiment nzambe moko mounene. Aza nzambe mounene. Nzambe mounene awa, elingi koloba nini balinga ni. Nzambe oyo tondimela, nzambe ya bibilia, aza nzambe moko oyo, aza li banda ya ekelamu. Alors, pour te comprendre les kambo oyo ya libanda ya ekelamo, tome kekempe ko tanga lisusu verset oyo, tomo na ndenge nini Bible eza koloba na tina na Nzambe. Parce que tango tozali kolobaka maloba na Nzambe molingami, tosengeli vraiment kozwa Biblia pe totangaka yango tango nyonso. Bible eza koloba na biso nini balingami. Tozali kozwa Bible na biso na psaume oyo totaki 139 cette fois-ci na verset na yango 7 elobi na biso nini psaume 139 verset 7 bible elobi na biso boye où irai-je loin de ton esprit et où fuirai-je loin de ta face molingami Nzambe oyo tozali kosambela nzambe ya bibilia oza na esika ata moko te oyo yo okoki kobombama oza ata na esika moko te oyo yo okoki kobatama donc ndeko nanga
bisika nyonso oyo yo okoki kozala ndeko na nga nzambe ya bibilia aza komona pe aza koyeba oza na esika moko te oyo okoki kokimela nzambe bibilia eza pe koyeba na komba na biso ke non nzambe aza éternel ou dieu d'éternité alors éternité to libela na libela eza libanda ya ngonga ezali absence ya temps bon donc c'est comprendre malembe malembe nazali ko expliquer likambo oyo na otai ko lobana biso ke non nzambe oyo ngai na yo tozo sambela aza nzambe moko oyo aza libanda ya ekelamu parce que batu mo mingi ba lukaka ko comprendre nzambe ba lukaka ko yebo juste nzambe aza ndenge nini bolinga mi na bomoto na biso eza impossible to comprendre nzambe eza impossible to kokako yeba penza nzambe eza impossible pona nini parce que nzambe na bonzambe na ye ekelamu moko te ekoki ko comprendre ye na mobimba nzambe aza ko se révéler na baspe songolo songolo yango na nzambe aza na bakombo ebele azo benga ba dieu d'amour dieu de lumière dieu de paix alors nzambe aza vraiment na bakombo ebele e bakombo nyonso wana eza baspe moko na moko oyo nzambe aza komimonisa kati na biso donc molingami eza pasi yo ekelamu okoka vraiment ko comprendre nzambe na mobimba eza pasi toyebaka kaka nzambe na ndambo mpona nini parce que nzambe aza libanda ya bikelamu tango bible ezali koloba ke non dieu est éternel ça veut dire nzambe bisika aza libanda ya ekelamu ngonga ekelama espace ekelama il faut yeba yango soki omeke mpe kotala badocumentaire baza kolakisaka biso na canal plus kuna bamindele batindaki basatellite na bango kuna eza kotalaka baplanete mosusu ebaye ko se rendre compte que non au-delà ya galaxi na biso oyo eza lisusu na baétoile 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 e baza koloba ke non mpo okoka kokende na galaxie plus proche ça veut dire ndenge tozali awa mokili na biso terre na baplanete nyonso oyo ezingi yango ezali galaxie ya terre oyo mosusu ya pembeni baza koloba ke non il faut ça soki ba 2 millions d'années linéaire etant bazali koloba 2 millions d'années linéaire tengi koloba nini mpo okoma na esika wana il faut ça soki 2 millions d'années condition pe okimaka na vitesse ya lumière ça veut dire 300,000 km na seconde tu vois donc monde oyo eza tellement monene e nazalaki kolanda documentaire moko ndeko wana soki satellite wana emataki ezali kokende eza kotala banani baplanete mosusu ndenge ezozalela ti aye komona ke non tokomi na suka mais ata tomoni tokomi na suka mais il y a encore autre espace tu vois bisika mosusu eza lisusu baplanete mosusu eza mosika mpenza mosika donc mokili oyo toza nango molingami eza vraiment monene koleka e nzambe oyo yo na nga tozosambela nzambe oyo yo na nga tondimela nzambe wana aza libanda ya nyonso ekelama c'est pourquoi ntango mose aza koloba na nzambe ke nazokende mpe na bana na israele kuna baotuna na ngai kombo na yo eza nani nzambe alobi kombo na nga eza nazali oyo naza je suis celui qui suis donc je suis elingi koloba nini molingami je suis elingi koloba libanda ya temps libanda ya créature ndenge noti koloba na bino espace ekelama temps ekelama yango na bible ezali koloba nakokende wapi nakokima wapi molingami oza na esika ya kokende te oza na esika ya kobombama te parce que nzambe aza libanda ya ekelamu
Et c'est pourquoi nzamba za na forme été au nda na yo to kikoyeba nenga za libanda ya et ya na ya bikelamu parce que forme et que la ma forme et que la ma forme et que la ma molinga bi. Donc nzambe oyo nda na yo to zo sambela azan nzambe moko oyo za libanda ya temps. C'est pourquoi bazo benga ye éternel nkolo Yesu azan nzambe azape libanda ya temps ya ngoko mona tamba za liko latina na nkolo Yesu. Bible nous dit, Nkolo Yesu azalaki azali pe akozala. Azalo lenge moko, hier, aujourd'hui et éternellement. Tant que Bible kangisi trois temps wana ensemble, ça veut dire hier, aujourd'hui, éternellement, passé, présent, futur et kangisi ango ensemble, yebango ke eza en dehors du temps. Molingami, nzambe oyo tozali ko sambela azali nzambe oyo yonanga to sengeli vraiment ko tia confiance na biso e pai aye parce que mingi na biso okomona tozo kanisa neti nzambe aza soki ndenge ni non molingami non nzambe oyo akela yonanga aza vraiment nzambe tango azali komi benga aza éternel. Ça veut dire aza ne bandeli aza pe na sukate yo kulwa me comment aza lolo lolenge nini. Oui, le lengue na ye, o tika pe ko ye ba ngote parce que ye aza mokeli, yo oza ekelamu. Et loko nyonso oyo muto aza ko yeba, pe muto aza ko comprendre, eza toujours o ekelama. C'est ça. Nyonso o ekelama, muto aza comprendre encore. Mais oyo ekelama te, muto a comprendre ka ngote. Et nenge moko pe oyo ki ko mona na miso, muto a ki ko comprendre encore. Mais oyo ki ko mona na miso, muto a comprendre ngote. Yango molinga ni tangu yo ozali koloba ke non nazo sambela tangu yo ozali koloba ke non nazo mipese pe na nzambe to sengeli koyeba nzambe nini oto ndimeli to sengeli koyeba nzambe nini oto ozali komipesa epai na ye parce que ne kolanga soki o comprendre ke non nzambe oyo tozo sambela nzambe oyo to mipesi na ye aza vraiment nzambe moko oyo aza ne bandeli aza na sukate donc nyonso e yebani na ye. Non, on commit tout misa pensate. On commit tout misa te parce que au koué bake non, nyon so isimba binaye. Parce que au koué bake non, nyon so ezali naye. Donc, ndekonanga, likambo oyo, nazala ki vraiment na besoin, yonanga toko kako comprendre ango pinza malamu malamu, parce que kozanga koyeba eza vraiment pas mingi koleka. Et moutou nyon so, comportement naye, ezale li naye. Et l'anda na kaka na lumière o aza nango na connaissance o aza nango parce que ba acte na yo oyo ko pose ba parole ko loba ba geste ko sala eza ko uta na lumière o aza nango na connaissance o aza nango. Ça veut dire quoi? Mutu oyo aza ko mimone a niveau boy a ko se comporter pe na niveau mutu oyo aza ko mona na niveau ya C a ko se comporter pe na niveau ya C. Alors donc na biloko nyonso o ko yeba ko sala na vie na yo et zo dépendre na façon où vous avez yibilango na façon où vous avez comprendre ango. Et c'est pourquoi nous avons dit que loba mon peuple est détruit faute de connaissance. Boyemi molingami connaissance est linéaire, connaissance est ali makoki a quoi agir parce que mutu oyo a yebi makambo ne akokaka ko sala likambo. Ce qui mutu a yebi makambo te akokaka ko sala makambo te. Donc ce qui m'ont fait à ce monde à quoi distinguer les locaux et ce qu'à ce monde était à quoi distinguer le côté. Donc, ne konanga na tina na bonzambe pe lokola mingi na biso tozo mona tina ya kosambela te, c'est parce que tozo yebela kosambela mabe, tozo yebela lingomba mabe, tozo yebela nzambe mabe, tozo yebela biblia mabe. Ezala bato babi na biblia ezala ngo bato bakoma ezala vraiment les locaux moko bonzambe te. Oui, batu ba koma na lisungi ya nzambe. Oh koma me kameme ma parole ya Satan ezala kati ya biblia eza parole ya nzambe te. Me molinga bino eza kozanga koyeba parole ya Satan o eza na kati ya bible. Nani asosolisaki yango mutu? Eske mutu ayebaki yango na ndenge na ye? Non, mutu asosolisaki ye nzambe. Donc biblia ekomami eza maloba na nzambe parce que bososoli ya kokoma yango nzambe nde mutu apesaki atako maloba. Satan alobaki na nkolo Yesu tango aza komeka ye. Satan alobaki na Eve na jardin d'Eden
Oui, mais mon tout ya comment qui Bible, ya cela qui. Aïe, bah qui n'engue ni ni que non Satan alors qui. Aïe, bah qui n'engue ni que non Adam cela qui. Aïe, bah qui n'engue ni. Donc mon lingami, ma camouébélé, natia na kosambela, natia na bonzambe, toza vraiment pour mon ango bongo bongo par manque ya koyeba. Talati na ndekonanga. Ndenge ne bay kolobana biso to sengeli vraiment ko linga nzambe na mutema na biso mobimba to sengeli ba komika bana nzambe na mutema na biso mobimba ma nzambe o to sengeli ko linga na mutema mobimba nzambe o to sengeli ko mi pesa mobimba na ye to sengeli quand même ko yeba ye azambe ngeni ni de bilia eza ko munza biso yango ndenge ni ina mwa minute muke o molinga ni na linga ki ko yebisa na yo na makambo ya bonzambe ko zala zoba te na makambo ya bonzambe ko zanga mayele te. Et que Zanga Mayele n'y koloba nini, et n'y koloba, yo et kelabu, ozo kanisa, et mon kelina yo, aebine yote, akipaka yote. Non. Libili lobi, osambela te, et zana mokolo oyo, oko rendre compte. Parce que eloko oyo batu balinga ko comprendre te, eza oyo. Nzambe, akela moutou nyo sonatina. Molinga me, okelama na tina. E tina o yo okelama na yango. Ne mission o yonzamba pesa yo. Oza penza si. Ba ebele o botema na yango bakufa. Ba ebele pebe non pe bakufa. Yo oza na bon moi. Oza penza si. Nzamba kela yo. Potika kakabo ina mukili oyo. Ambakabo. Non. Nzambe akela yo na tina. Pe ayebi ki non amukili ozana musala ya kosala et po o comprendre o nzamba kala na yo po o comprendre o nzamba bongisela yo kati na nkolo Yesu nesika nazali kosukela wana po na nini kati na nkolo Yesu molinga bi tango nzambe akelaki mutu yebaka yango mutu ayaki epai na nzambe te okelanga na nzambe ye moko akelaki mutu na lolengi na ye na kati na bonzambe na ye akela ki mutu sans ki mutu alinga sans ki mutu asenga e mutu nyonso oya sala kalikambo na ye asala kayango na tina ba mindele tango bazali kosala mituka bazala na tina bazala badio bazala na tina e nzambe tango akela ki yonanga akela ki biso na tina tina yango ezali yu nanga tokilama na lilingi na ye tokilama poto kokana na ye. Et l'ilingi est une photo. Photo conforme. Nzambe azana besoin. À chaque fois, baza ko mona yo, ba mona ye. Baza ko yoka yo, ba yoka ye. Et zana batu, oso ke omono yobi, o pesa demo pesa. O pesa satana pesa. Parce que ba ate o azako pose. Biloko o azako sala, eza vraiment ko mona le kenoa. C'est nzambe ke. Tant ou kone sa zale ko ye bi sa. Na ba yuda keno. Bino boza bana satana mita bino toza bana satana te bino toza bana nzambe toza bana Abraham abino boza bana satana parce que boza ko accomplir posa na mukano ya satana. Donc molinga mi nzambe akela yo po ba mona ye na nzela na yo yo oluka kokokana na ye pasi pe mawasiko lelo olie mutu aluka kokokana na nzambe moto azali koluka kokokana na kelamu. Oh no, ngiko zaneti oyo. Oh no, ngiko zaneti oyo. Oh no, ngiko zaneti oyo. Oh no, non. Nzamba zana besoin yo okokana na ye. E kokokana na nzambe. Ezana likambo moko ya mutuya. Oye mona na kana yango, oye za bolingo. Moto oye za kolinga, akosala muninga mabete. Moto oye za kolinga, azana susia muninga na epe ake niliboso. Moto oye za olinga, azana susia muninga na eloko mabeko mela ete. Donc ndekolanga nzamba kilaki mutu po akoka kokokana na ye. Mais Satana yaki kokosa mutu, mutu yaki kokoma na kati na masumu. Alors molinga mi likambo ya masumu oyo yo kambie. Masumu oyo tozali kolobela awa eza ya kobotama. Ndenge Adana Eve batosaki nzambe te bakomaki ya masumu. Batu nyonso yona nga to bimi na Adana Eve. Ne to bimeli. Toza kobotama ya masumu. Ndenge toza kobotama ya masumu, yango wana toza kosala masumu.
lisumu nde tozobota na yango lisumu eza lolenge ya kozalela lisumu mais masumu eza ba acte opposé bato mingi bazokanisa ke soki nga na yibi na komi mutu ya masumu soki nga na fingi na komi mutu ya masumu soki nga nasali kindumba na komi mutu ya masumu te ozobotama ya masumu yango wana oza kofinga yango wana oza kosala kindumba yango wana oza koyiba c'est comme ça. Donc, ne te crois pas que oh non, ce n'est pas la vanne vraiment nazo soit nan touté, nazo ça est le comme touté, nazo le comme touté, nazo il est le comme touté, nazo té. Au vanda na yo li le comme touté, au comme touté, osaka kaya masumu parce que botami na makila, ya masumu. Ya mona molinga mi, tozo sala masumu parce que toza ba te masumu. Et non pas toza ba te masumu parce que toza ko sala masumu. Alors, natina ya masumu wana sikoye, tozana yango, nzambe akana mutu nyonso na kufa, mutu nyonso na lifelo. Molinga mi, ndengo za, obongi na enfer, obongi na pas, obongi na mitakatamu, paske, oza ya masumu. Mino, nzambe na bolingo na ye, alobi non, nazo tinda mwana nanga, po akufa, po na bino. Yango wana ndeko nanga tangu yo zaliko wa kenza balingaka yo balingaka yo me yeba yango nzambe alingaka yo na tina Jean 3:16 ezolo baboyi Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils unique enfin que quiconque croit ne périsse point mais ait la vie tina o nzambe alingeli yo mingi molingani eza ete ondima nkolo Yesu bolingo ya nzambe molingani eza ete apesaki nkolo Yesu akufa lekulusu mpo na tina na yo donc mutu nyonso ya masumu aza koyeba ke non nga naza ya masumu nabongi na kufa parce que bible eza très clair na Romains chapitre 6 verset 23 car le salaire du péché c'est la mort lifuta ya masumu eza liwa elingi koloba te ke non osali masumu bafuti yo liwa te Esa expression, le salaire du péché c'est la mort, esa seulement une expression. Il dit que loba mutu ya masumu abongi na lifelo, abongi na kufa. Et kufa molinga ni, esa ko limwa te. Kufa esa anéantissement te. Kufa esa séparation définitive. Tant que l'obin de la vie soit kufi, ça dit to kabwani na epona li bela, a ndenge ya ko kuta les ate. C'est ça la mort. Et salaire du péché c'est la mort et lui comme que non yo na nzambe boka bwani ya libela boki jamais ko sangara ko kutana jamais donc kufa et lui comme que limo non kufa et lui comme séparation et kolo Yesu sikoyo na ekulusu akufa kipo na masumu na yo akufa kipo na masumu nanga kondimela kolo Yesu et lui comme bani un nandimite na zamu te masumu na bongi na lifelo na bongi na pas deux da comprendre que Nkolo Yesu anyo kwa makine kulusu po na masumu nangayi. Basoi, ekote anzube, bafimbu po na masumu nangayi. Menon, nasengeli kozwa decision ya kotika masumu. Molinga mi, decision ya kotika masumu, nzamba zosengo makasi ya kotika te. Non, decision luka kifuweza la ferme. Soe decision na ferme, nzamba kopesa yo makasi ya kotika masumu. Donk, molinga mi, ondimie toza ya masumu, Ozui, on dit mieux tenkolo Yesu nyoka maki, akufa ki pona masumu na yo. On dit mieux tozui mokani akotika masumu, sasaip, osengesko kofumula mtema na yo, pona kwemba kolo Yesu lokola mokonzi pe mokikisi. Apocalypse chapitre 3 verset 20, ezali ko bana biso. Voici je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Nanzela maloba o molingami, nzamba za kosimba mtema na yo. Aza na besoin ozwa décision ya kotika mukili pebi singuna yango ya kotika satana nambisa na ye ya kotika nzoto na bakosa na yango nyonso pe opesa mtema na yo na nkolo Yesu nangi kosungo na libonde li molinga mi yo oyo comprendre oui na bandeko kanisa makambo ya kosambela na bato akenda ke eglise kaka makambo ya kosambela na bato oyo bakenda ba priere ba ngomba nzokandi nzambe alobi ekela mu nyonso Eza au monde n'est pas inaïe, pe et que la mounionso et qu'on rendre compte les bosons naïe. Alors, yo oyo, ozui mokano molingami, yako ni mankole sur le kola mokonzi, pe mobi kisi,
nalgi na prié to bondela na yo elongo libondeli oyo eza libondeli ya kolwana nkolo Yesu akota na mutema na yo tanga nazali ko prier okipe ko prier elongo nanga parce que ezali libondeli ya ko lobana nkolo Yesu akota na mutema na yo yo oyo olobi ke non na ko kapo ya Yesu lokola mokonzi pe mobix tangai boye to ko prier molingami nkolo Yesu nayoki liloba na yo nandimi nazali moto na masu po na salaga oyo motema na ngai elingi po na kosepelisa nzoto na ngai yango nde masumu na misu na yo lelo nazwi mokano ya koboya yango po na libela yo mokili na bisengo na yo nyonso na boyo yo nzoto na baposa na yo nyonso na boyo yo satana na misala na yo nyonso na boyo nkolo Yesu na fungoli motema na ngai pe na yambio lokola mokonzi pe mobikisi na ngai merci na bolimbisi ya masumu na ngai na liwa na yo na ekoloso nkolo Yesu sala na ngai ndenge elingi kokisela ngai oyo ekana yo pamba te nalingi koyeba bolingo na nzambe pe makanisi na nzambe na bomoi na ngai merci nkolo Yesu. Ok, molingami, nalingi ko prier pour la tina na yo, yo oyozi motano ya ko yamba nkolo Yesu, lokola mokonzi pe mokikisi. Mokonzi na nguya, papa na biso merci. Nzambe oyebaki kende konanga akoyo kamanga o. Et à comprendre que non, aza musika na yo. Aza yamasumu. Aza la ki kokanisa, ki likambwa kosambela, likambwa kenenda kuna nzambe, eza yaba mususu, etaliyete. Menanzila maloba o, a comprendre que non, yo olingai. Pe otinda nkolo Yesu, a kufa na ikulusu, pour la tina masumu na ye. Lelo azimokano, ya kwa yamba nkolo Yesu, lokola mokonzi, pe mobikisi. Seigneur, uyebi nde konanga malamu, bisika za konanga osako mona ye. Bisika za konanga maloba oyu osana ye longo. Seigneur, ne konanga sengeli ko comprendre que maloba oyu ezapema maloba na yo. Et que ye oya ndimeli na ngonga oyu, ye oya yambi na ngonga oyu, eza yo nkolo Yesu. Seigneur, po ayeba ke yo nde andimeli, ke yo nde ayambi, mimonisa sasaipi na bomo na ye. Oyebi nini za kotungisa mutema na ye, oyebi nini azala nko preokipe, oyebi nini ango vreme leke liye. Non, na minute oyu, sepola loboko na yo na problem wana. Enfin ke, ayeba ke maloba na yo nde andimi. Ke nzampe na bomo ye, nde akomi sasaipi tata na ye. Seigneur, yom tuzali koloba na biso, à tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient son nom, tu leur as donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Seigneur, tika bonzambe na yu et mouna na sasaipi na bon mouen de konaka. Merci notre roi na maloba o, merci notre Dieu na oyu bi konsa la pe koko kisa. Joano lo koumou zanga souka, na komo na testo Yesu. Amen. Molingami, vraiment zambe, apambola yu, continuez ko yoka kabiso, continuez pe ko partager malobo na bandeko msusu. À la prochaine, Togoye Balisusu Kokutana. Merci beaucoup.
zambe sa motu ya bulingwa zambe sa diferent. Amputa la zena, zena kosa la baninga.